yo pe papa ozozwa mateya mama pa azozwa ensemble tokoyeba kobongisa mabota na biso nzambe alola apambola biso nyonso amen. Oh ya baba ndeko Brigitte ka naza na Chicago nazali depuis lundi nzambe azwa lukumu. Alors titre na ngai mateya lelo ezali celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Toyebi verset oyo bien. Bato baza kaka na kaka koloba ngolo kwa lisapo. Celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Mais réellement c'est que toyeba. Moi si yango nani oyo mobali ako trouver pour la porteuse à bonheur. Bonheur yango pezali nini? Parce que toza na kaka celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Ngabu tu papa ya Noël donc comme la nzembo. Celui qui a monné le mot c'est celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Mais le nalingi to lobango selon la parole de Dieu. Nalingi dans lobango to lobango beto comprendre ngo ndenge ni lobanzambe eteinga. Li lobanzambe inspiré ngai lo lenge ni mwasi akoki kozala po azala réellement bonheur na mutu oya trouver ye. Parce que parole wana ezali parole à mobali. Mobali nda lobaka celui qui trouve une femme trouve le bonheur. To bata mokilinde bakoloba celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Mais est-ce que esengeli to yeba bonheur ango ezali nini? Mwasi oyo ako boni bisanga mwasi oyo akozala réellement sous sa bonheur ango ba critère na eza nini? Détail nini to kozwa awa na litea o bandolanga nazui suffisamment temps ya kotanga ba verset biblique. Bon on a ke ba verset mususu na te yango na ba contexte ebele mais kolandisama na thème on a vu à celui qui trouve une femme trouve le bonheur ba verset mususu pe zongi mais selon inspiration oyo Saint-Esprit a pesinga bato andika ka celui qui trouve une femme trouve le bonheur celui qui trouve lelo mwasi et senga dio pose à la source à bonheur ya mutu oya ko trouver yo bando nanga kitoko ezali source à bonheur te koye ko la pe beleza ndene bisaka bana nga ya oui mayele bozana ngo mais pose à la source à bonheur ezali makambo oyo tozo découvrir na kati ya Bible bando nanga celui qui trouve une femme trouve le bonheur bando nanga tokozonga la pe ba papa ba papa pe ya mabe bazali ataza na mwasi wa zali source à bonheur pona ye mais ba papa oya mabe pe bazali tokozonga la pe bango na mikolo oyo koya nzambe apambola biso nyonso. Alors na bandi matin nanga ya celui qui trouve une femme trouve le bonheur bando nanga mwasi oyo azali mwasi oyo balobi ke azali bonheur to oyo na mutu oyo a trouvé azali bonheur ezali mwasi nini bando nanga et c'est que tu es ba critère wana po ezaka li sapote ezaka nzembo te mwasi yo moko pe okoki ko sala ke tant yo ko découvrir matéa oyo omi retrouver pe o se rattraper po o comme réellement sous sa bonheur po oza peut-être mwasi oyo oza bonheur po na mo palina yo alléluia bando nanga na bandi matéa. Alors tous va passage dans ça liboso na ebité soki bana ba pesinga combien d'heures mais na rosepelana si ça thème oyo parce que vendredi prochain na rolingana te asusu ba femme blessée ba femme abattue ba femme désemparée après to kozonga sous ba papa ya mitema mabe ba papa méchant les maris méchants les maris mauvais ba Nabal to roté ape bango alléluia kaka basite ba Nabal pe bazana kati mabala alléluia. Oh Saint-Esprit merci. Alors tozui passage na biso na Proverbe 18 22 et si kapinazwa ki maté ananga et puis Saint-Esprit a continué qui couper sanga ba inspiration. Alors na Proverbe 18 22 Bible sibiso qui trouve une épouse trouve le bonheur. C'est une faveur que l'Éternel lui a accordée. Balobi oyo balobi qui trouve une épouse trouve le bonheur. Bandonanga n'est ko comprendre que kozala mwasi ezaka ko kozala épouse te okozala mwasi moze épouse te basi nyonso na kati mabala baza pe ba épouse te parce que Bible lobi awa qui trouve une épouse donc on ko comprendre que mwasi femme aza eloko mususu épouse pe ezelo mususu bandonanga qui trouve une épouse trouve le bonheur parce que mibali ebele bazwa basi mais na ko comprendre Bible ndenge bisinga ke bazali ba épouse te. Pour la épouse, tu peux découvrir en awa, na découvrir en na lito kabola. Alléluia. Balobi, la femme, moi si, azali source ya bonheur.
Moi si ni nazali source abonné bando nanga eza moi si nyonso te ezali moi so azana kitoko kaka te ezali moi so azotonisa ba bijou na nzoto te ezali moi so azo ba français milai te ezali moi so azo ba anglais milai te ezali moi si oyo azo ba langi nyonso mokilio te ezali moi so azo tia ba kabelo ndenga na tia kabelo te yango te celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Mais moi si oyo azo ça so ana kati ya Bible c'est notre compréhension nanga azali d'abord moi si oyo ayebi nzambe pe azo banga nzambe bando nanga koyeba nzambe ezali une chose kobanga pe nzambe c'est aussi une autre chose bando nanga koyeba nzambe connaître Dieu et craindre Dieu c'est deux choses différentes. Alors c'est notre aussi ça la part des choses mais na matière nanga na ko comprendre que moi si oyo azali source à bonheur azali n'importe quelle femme te azali moi si oyo oh Yesue moi si oyo ayebi nzambe pe azobanga nzambe soki yo yebi nzambe pe ozobanga nzambe makambo nyonso yo kosala tout au long ya vie na yo ekozala kaka bonheur mpona mboka na yo ekozala bonheur mpona libota na yo ekozala bonheur même mpona communauté na yo. So moni moi ça ça buzoba tout na poser question est-ce qu'ayebi nzambe est-ce qu'abanga kanzambe même na kati mabana na biso po biso basi toza basusa bonheur et c'est que toza d'abord bato to yebi nzambe pe tozo banga nzambe okoyi koyeba no nzambe mobanga no nzambe te et ça différent. Alors awa tozo comprendre que moi si oyo azali susa bonheur azali moi si oyo azo baka te ke nzambe na yebi nzambe na sambela kanzambe te. Et ça quoi nzembo to to yoka ya papa Carlito awa moi si bolingo muto azana bolingo et ça donc bolingo ezelo mususu mingi balobela bolingo bazana bolingo te mingi bateaka batu bolingo mais bango ba pratika bolingo te ndi on papa Carlito ayembi alobi okoki kosala ba miracle belé okoki koteya ndenge nazoteya boye okoki koyemba ndenge papa Carlito ye moko ayembi mais soki bolingo na kati no ezali te nyonso ozosala eza kola tono vide eza kola papa Carlito ayembi alobi ezolela kaka ngelengebe ngaba haleluya. Ndenge moko pe na biso basi soko oyebi nzambe te ubi oyebi nzambe mozobanga nzambe te ozako kaka mwasi normal okozala bonne épouse te mpona mobali na yo soki boza d'accord nanga botianga bachaine. Alors wana totangaki na proverbe 18 na verset 22 siko toke na proverbe kuna nde sika nazwaki inspiration nanga. Alors na proverbe 12 na verset 4 Bible Sibiso, une femme vaillante est comme une couronne pour son mari, mais celle qui lui fait honte est comme une maladie qui ronge les autres. Babi, moi si o aza vaillante, moi si o aza makasi, azali couronne pour la mobile na ye. Mais moi si oyo azo sala mobile na ye soni, azali lokola maladie, maladie oyo e ronge akamikuwa. Bando nanga. So ozali moi si vaillante. Si vous allez moi si makasi, vous avez pu couronne pour la mobile na yo, et ça déjà bonheur. Si vous avez déjà couronne pour la mobile na yo, ça bonheur. Yo maman, vous avez moi si tu vas dans kanandaku, mobile ya bimi na tongo, aye kokuta oka kandenga tikela to kandenga okuta yo non. Alléluia. Ya on peut mi bali pe mi bazo monela basi. Donc nyonso kaka, olingo tia manzaka, ka mobile ya pesa yo. Olingo sala suki oui eza devoir na bango il faut na air mo pe boyeko mobali osengi mobali $100 ayebi aza na ngote akuti pe yo $100 wana obimisa kango parce que oza vaillante parce que oza mwasi oyebi koluka parce que oza mwasi oyebi kosala. Alléluia. Na monde lelo oyo biso basi c'est tozala ba vaillante toyika kotelaka mibali te bando nanga oui tokotela mibali parce que eza devoir na bango il faut bazwa biso en charge. Mais si vous avez un monde à lelo, mi bali bazo ko ozo biso en charge à 100%. Mi bali ba komi témoin ba plainte belé. Mo bali apesa ka yo 100 comme opesa yo 30. Si ko subi yo mo zana eloko te ko yuko bakisa besoin, oyo ngako sa la dépense na yo. Si on élite. Alléluia. Mi bali mususu azo sa na ye, malingi pa kuta moi si azo sa quelque chose. Moi si faut la vaillante. Moi si pose la couronne à mobile na yo à cause la peut-être pas na besoin ya mbongo na yo à cause la pas peut-être na besoin ya biloko na yo mais e ko sali kaka esengo e ko sali kaka fierté mo boye ba lobela moi si na yo papa moi si na makasi na mona ki moi si na wasala ki boye moi si na oboye. Alléluia. Na naba na ba témoignage nanga pour nga na terre toujours accompagner ba témoignage nanga pour na kolendisa ba maman bando nanga
Moi si, komi tika kaka na ba bijoux te, komi tika kaka na bilamba te. Hein? Celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Et c'est que mobile na bête la ka otol. Mobile il passe la rata publicité makambo yo salara parce que zo sala est fierté. Hein? Bando na nga nem sa bino. Ngata na za moi sa star na yebi ko luka mbongo. Mobile na nga yebi ke na za mutu a business. Des fois vous taille la nga ba client na ndako. Mapata na zuli yo client, mapata mutu bazo lukelo boy. Des fois okende ba cop na yeso akei. Sora yebi ke likamana sala ngote ngani na kokosa ngomo na bi mapata. Oyebi ke na kute na mutu mo boy, azana besoin loko na yebi anabi si bango base la mapata osala ngo. Pourquoi? Ezo sala e fierté mo yebi ke non, yi ata ko sala ngote mais moi sina osala ngo. Mais yo sikoyo mobali aza feneyat ko ka koteka ta eloko te. Yo pe mobali moi so ko koteka te. Hein? Mobali peut-être azo ko négocier l'autre te, moi si peut beaucoup ko négocier te. Mobali oza fier ngeni. Alléluia. Maman balobi awa, une femme vaillante est comme une couronne pour son mari. Yo kanisi mobali na yo na kwa vandi azo sepela na oposa ke l'autre. Mais na sa mutema azo nyongat. Azo ina. Yo kanisi mobali no c'est par la jalousie nde alobi no vanda wana. Oui, avant par la jalousie pas ko tika yo sala l'autre, mais si ko tali se ba besoin na onyon so soka osala ngo. Alléluia. Mibali msuba bima ba dictateur na ba vie ya basi ba sala l'autre. Oui. Est-ce que oko sala l'autre? Peut-être lo comme vous sala. Oyebisa ki était. Mais zala d'abord soumise yesa mobali na OK non. Pona boye na ngina sabwe. Mobali so aza motema so aza na baite. Bando na na ngina mélanger te. Na tangi histoire na bal. Na bal ataza mabe o azapela makama kitoko to découvrir ngo ba papa na ko inviter bino. Maman, balobi awa, une femme vaillante est comme une couronne pour son mari. Alléluia. Oh, nzamba za bien. Alors totangi susuna na za ba verset belé na prévoir ki awa. Bando nanga. Sikoyo na lingi na kopesa ba verset msusima. Na ngi sikoyo na détailler bino ba caractéristique, hein? Ya mwasi oazali source ya bonheur pour na mobali na ye, pour na ndako na ye, to pour na mboka na ye. Eza ba verset si tozwa. Mais Saint-Esprit a inspiré na te ki pe na Kenya. Oh ba maman ya Kenya babi maman il faut revenir. Mais tant on a continué sur kotanga, oh Saint-Esprit a pesina sous ba inspiration sous. Alors, tokomona à travers ba verset biblique, lo lenge ya mwasi oyo akoyi ko za la source à bonheur. Et c'est non ba ke yo maman pose à la source à bonheur na libota na ona mboka na yo to na foyer na yo zala pe d'abord hein porteuse ya message zala mwasi oyo quel que soit statut na yo quel que soit oyo zali mais tu parles de Dieu aux autres témoigner Nzambe hein on zala pe bonheur pour na libota na yo il faut ôter à capé ba bité que pour ya il faut zaka pasteur to poter à faut zala kaka mosakondenga na zabu maman quel que soit statut na yo lobela kanzambe pesa sangwa Jésus tanga bolamu o nzamba se na bomo na yo kotala le passé na ote mais soki okutani na Jésus Christ malgré le passé na yo makambo Jésus Christ a seli yo ndonanga kimamba ke no pesa sango na mboka ke no pesa sango na libota tala na kutani na Yesu peu importe bato ba rochola yo o ba yeba ki le passé na yo mais yo na moment wana okutana ki na nzambe to tango na kati ya Bible. Alléluia. Donc il a Jean 4. Oh Yesu kolo. Dans une espèce. Totangi na Jean 4 na Jean 4 verset 28. Bible est soni. Alors la femme laissa là sa cruche, se rendit à la ville et la voilà qui s'est mis à dire autour d'elle: venez voir un homme qui m'a dit tout ce que j'ai fait. Et si c'était le Christ? Les gens sortirent de la ville pour se rendre auprès de Jésus. Bandonanga, ezali histoire ya femme samaritaine. Toyebi biso sur la carte na Bible. Femme samaritaine azaki mwasi ya mauvaise réputation. Azaki mwasi ya ndumba, mboka mobimba bayeba kiye, hein? Azaki mwasi stable te. Mais baisi biso, moko akene kotoka mai na comme d'habitude. Kuna na mai wana na source akene kotoka mai. Jésus Christ n'est pas azaki wana. Jésus-Christ a zaki na baye kolina ye et tout bake koluka bloka kolia. Jésus-Christ a tika ki ye moko na pré ya source. Du coup amoni mwasi moko aye aye kotoka mai. Jésus-Christ a s'avancé et pas moi sona asenga mai. Boyebi histoire à femme samaritaine. Moi sona zaki moi sa mauvaise qualité.
awa tozo te ape basali ya nzambe o babaka aza muta masumu na ko pusa na pembe na yete na ko lia na yete bango na biso toyoka na rate Jésus Christ akutana kinango apusa ne pa ya mwasi wana samaritaine asengi mai mwasi wana samaritaine alobi yo nani oyebi te ke biso na bino toyoka na rate mais Jésus Christ étant que nzambe Jésus Christ est mwana nzambe ayebaki ke mwasi wana azalaki mwasi ya mauvaise réputation mais essentiel pour Jésus Christ azalaki a gagné mwasi wana ake kosenga ye mai contrairement na basali ya nzambe lelo bamonika ya mutu ata asalaka mosani aza mutu ya masumu biso na bango tokutanaka te Jésus Christ kutu mwana nzambe asengi mwasi wana ndumba mai biso tokóma lelo ba hyper saint tokóma kaka kojuge bato ye asambelaka te ye nanga toko biso na bango tosolaka te bango misala na bango yesu kutu ake kosenga mwasi wana samaritaine mai aza nzambe oyo oteyaka mais yo ozopona bato lobi yo non ye na biso tosolaka te na ndako na bango nakendaka te mais en cachette ozolia biloko na bango en cachette ozosenga bambongo na bango en cachette bozosolola mais na miso ya bato te bango baza bapagano ye mwasi ya musicien tosolaka na bamusicien ndeko na nga Jésus awa asengaki mwasi ya samaritaine mai mais wana masolo na biso te oya moto na kati ya isolo ezali tango asengi mwasi wana mai mwasi wana discuter alobi biso na bino toyokanaka te bino boza bajuif biso toza basamaritain ezalaki débat nazosote yango nazwa kaka ya motuya oyo ezoconseille mateya na biso alors Jésus Christ ayebisi mwasi wana alobi soki mpo mwasi wana apimelaki Jésus Christ mai Jésus ayebisi alobi soki oyebaki motu azosenga yo mai olinga kopimela ye te ti ekosala ke na lisolo na bango Jésus Christ ayebisi mwasi wana atuni ye alobi oza na mobali na yo nani mwasi wana alobi naza na mobali te Jésus Christ alobi oui olobi ya solo oza na mobali te parce que otiki na ndako na yo aza pe mobali na yo te bandeko na nga mwasi wana akomprenaki ke azalaki devant nzambe akomprenaki ke azalaki devant prophète de Dieu akomprenaki ke azalaki devant mosantu mpo makambo nyonso yesu alobelaki mwasi wana ezalaki correct na moya lelo soki ezalaki yo na nga botuna mpo badisiple bakendeki koluka biloko ya kolia ntango bazongi baye kokuta Jésus Christ azoswana mwasi wana bando nanga na moya lelo baba nini tokangi Yesu na mwasi Yesu asali ekobo mwasi andumba azoswana Yesu ndenge nini bato baza ba centre koleka eza kwa lelo basala nzambe mususu pe ya solo pe mingi bazokuta bango na bekobo bazokuta bango na ba bêtise mais mingi pe eza kaka makanisa bato il suffit que asola na mwasi moko to mwasi wana aza na mauvaise réputation mbala moko balobi tokangaki na mwasi wana tokutaki kuta azoswana mwasi wana cachette mais Jésus Christ azoswana mwasi wana mutu azalaki te badisiple ntango bayeba kamwe kaka ndeni mokonzi azoswana mwasi oyo est ce que Jésus Christ ayebi réellement ke mwasi oyo aza mwasi ya ndumba oui Jésus Christ ayebaki ke mwasi azalaki mwasi ya ndumba azalaki nzambe mais objectif à Jésus Christ c'est-à-dire que moi soit natika la même té moi soit a changé a bon wana soki suko yo approcher muto mabete muto nga obongo mandeni te biso to approcher bango te parce que misala bango eza mabe to approcher bango te suko yo za mwana nzambe oza mosali ya nzambe olobi oko approcher bata masumu te oko gagner bango ndeni parce que bit oyo komi mosali ya nzambe ezali po approcher bata mabe po ba bon wana haleluya wana eza entre parenthèses haleluya siko ba esi biso awa mwasi wana siko tozongi na naza na enseignante siko tozongi na mateya na biso mwasi wana balobi awa alors la femme laissa là sa cruche s'est rendue à la ville et la voilà qui s'est mis à dire autour d'elle venez voir un homme qui m'a dit tout ce que j'ai fait mwasi wana balobi abwaki cruche na ye babenga mosuni na lingala nkalu eloko soki eloko oyo batilaka mai tellement makambo yesu alobaki ayebisaki ye elekelaki atondement na ye alobelaki oyo nyonso ya bande kosala balobi atiki cruche akimi mbangu na mboka alobi boya nakutani na Jésus Christ nakutani na moto babaki akoya alobeli nga makambo nyonso ndo na nga ye oyo azalaki na ye mopagano ayoki soni te kotémoigner Jésus Christ mpo alobelaki makambo oyo ye azalaki kosala na oyo ye azalaki babi mwasi wana akendaki eloko merci ser nanga akei a témoigner Jésus abengi batu abi boya nakutani na Seigneur ayokaki soni te
alobaki te ke oh non ngai naza mwasi andumba soki nake koyesa bango ke nakute na Jésus bakondima ngai te. Non, azwaki courage, abosanaki oyo ezalaki le passé na ye, abosanaki oyo ezalaki comportement na ye, mais alobi du moins natatola oyo nakutani nango, naloba oyo Nzambe alobeli ngai mpo bato mpe babika. Balobi awa bato babimi na mboka bakei bangu epai Jésus Christ azalaki ndeko na nga. Yo mama soki ozana ba témoignage à Jésus Christ kaka na ko témoigner oyo ko témoigner bato bakoya pa Nzambe. Il suffit pas qu'à la au pasteur, non. Moi, je suis azaki pasteur, et puis ce que Jésus-Christ est yemoko, approche à moi, soit naté. Et bien, il y a batu, oh, ben, y'a bima nambo kawana, ben, y'a bima. Parce que ma disciple, écoute, bango moko, soit disant batu Nzambe, soit disant ba évangéliste, soit disant ba portre. Ba keleki ko luka biloko ko lia, ba gagna ki ba amte, ba mema ki ba tomboka te, mais du moins moi si oya ndumba. Lokola Jésus-Christ andimaki ko approcher ye. Ye nde skonte na ko pesa sa onamboka. Aye, batu pe balandi ye, ba ekokuta na Jésus. Mama, yo za mama, batu mboka wana na mingi bazaki na ba problème na bango, balobi moi c'est ndumba o aeli biso sangwa Jésus, soki moi c'est ote, nde na bikite, soki moi c'est ote. Ebele ya batu to Bible et détaillé biso te. Le lenge ya batu oyo nyonso bayaki komona Jésus, mais na comprendre que batu bayaki komona Jésus, mingi bazaki pe na ba problème, mingi bazaki pe na ba maladie, mais mutate ki bango ezaki mwasi, o azaki na comportement mabe. Atalaki te statut na ye ya kozala mdumba, amemaki bonheur na mokili na bango, amemaki bonheur na communauté. Pourquoi? Parce que a témoignaki Jésus-Christ. Alléluia. Oh, Nzamba za bien. Bandonanga. Peso landeli basi oyo nyonso bakoma iko baselaki Jésus-Christ. Moi je suis nazaki parmi, akoma ki servante, akoma ki kolanda Jésus-Christ, akoma ki ko assister Jésus maman. Quel que soit statut ozanango, ça ela Yesu, koko mitala te, onga bandonanga, peu importe what bakoloba na yo. Yo devoir na yo kaka olobela bolamu a Jésus o asena bomo na yo. Yo pesa sango ya Yesu Masia. Te ya Jésus, batu bandima te, yo zakuna te, yo sala musala Nzambe. Oyebite batu boni oyo zo te ya, ata bazondima ote me mingi na kata bango ba obika. Nga aza mwasa musicien, peu importe wat bakolo bapona nga, mais na yebike o nazo sala. Batu bazo bongwana, batu bayebaki Nzambe te bazo yeba Nzambe, misusu bazaki ba culpabilité, bazo comprendre que non, ata naza mwasa mokonzi, ata nazanga moko mokonzi. Na koyoka soni te fona lobela Jésus. Alléluia. Oh, celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Maman. Et c'est que nous avons le bonheur pour la libota, nous avons le bonheur pour la mboka, nous avons le bonheur. Alléluia. Oh, Nzamba lula. Bandonanga, quelle que soit position yo zaleli, quel que soit statut na yo, batu ba yebi yo mwasa ndumba. Yo zan affaire na bangote, yo zan affaire na Jésus, parce que si tu tali bien, moi si oya ndumba, yende kuta mema ki batu mboka ba bimi ba yekomo na Jésus. Mais batu oyo, baza ko mimona ba saint, oyo bazo mimona ba santu, bazo gagner combien d'âmes? Mais moi si oya ndumba ndem ta gagner ki ba âme. Bandonanga, est-ce que mema ki bonheur te? Yo oza mama, oyebi pe koloba, oyebi pe liloba, ozo kasoni, po ba olakso musapi. Ndonanga, oya kotika mutu te, oza na compte à rendre na Jésus-Christ de Nazareth. Te ya Jésus, témoignez bolamu à Jésus. Loba oyo Nzamba saleli yo na mukolo oyo kutanaki na ye. Ata ba kotangi ba ko rappeler ba statut na wa kala. Mais du moins témoigner Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Oh Nzamba za bien. Balobi lisusu awa. Moi si oyo aza sous sa bonheur, azali moi si oyo azo combattre pour la famille na ye. Azo combattre pour na mboka na ye. Na kana teki ba verset belé na ba explication. Bandonanga, kozana yo moi si ezali faiblesse te. Nzambe nda se plaît que ozala moi si, mais Nzambe na nzambe molimo na ye azo rendre yo mama capable ya kosala makambo autant so mibali ba kosala ngote. Toki lotanga na juge 4. Total na juge 4. Nazara na petit da bomba ba verset na ngana ba papier. Alors total na juge 4. Bible si biso to bandika na verset 4 na rotanga ba verset nyo sauté mais du fait que na yebi parole yo bien, na yebi passage yo bien,
na kobanda toujours kopesa makambo mususu oyo ezaka na kati ya parole oyo po na tanga yango tellement mingi. Alors na Juge 4 verset 4 Bible esi biso oh Yesu. Juge 4. À cette époque, Déborah, une prophétesse, femme de Lapidoph, administrait la justice en Israël. Elle siégeait sous les palmiers qui, depuis lors, portent son nom entre Rama et Bethel, dans la région montagneuse d'Éphraïm. Les Israélites se rendaient auprès d'elle pour aider leurs litiges. Un jour, elle envoya chercher Barak, fils d'Abinaom, de Kedesh en Nephtali, et lui dit, voici ce que t'ordonne l'Éternel, le Dieu d'Israël. Va recruter 10 000 hommes dans le tribu de Nephtali et des Zabilon, et conduis-les sur les montagnes et sur le mont Tabor. Je mènerai au torrent. Bandonanga, histoire eza moulayi, mais na pesi bino passage. Tellement na yebi yango, na expliquer bino kaka. Bandonanga, awa tozomona histoire ya Déborah. Bandonanga, nana yebisi yoke, sokoza mwasa libala, okoko salelo mususu te. Awa Bible eko décrire biso Déborah. Déborah ba isi biso, azalaki d'abord femme mariée. Azalaki femme mariée. Babi biso awa, azalaki femme mariée. Azalaki pe prophétesse. Donc azalaki pe kosala nzambe. Mobali na ye kombo na ye Lapidoph. Mais ba isi biso lisusu, azalaki juge na kati ya Israël. Bandonanga, ote nga lokwa naza mwasa libala moyena sa susu eloko mosusu eza te parce que mobali nanga linga te. Ndonanga, awa na Bible tomoni Déborah azalaki mwasa libala, azalaki pe prophétesse, azalaki pe juge. Mobali na yo batala nyonso oza nango alobi osala te. Ndonanga, comprendre que et pas mobali na yo il y a quelque chose qui ne va pas, parce que mobali ya malamu il faut tika mwasi à s'exprimer. Nga mobile nanga boy la ngelo te, il suffit qu'à nasenga ye permission, il suffit qu'à ye moko a approuver que on a dit que ça les a bien. Bando nanga babi na biso awa Déborah azalaki femme mariée, azalaki pe juge na Israël, azalaki pe prophétesse. Yo siko za mama osaka nini osuika na ozanandaku ozana batala, ozana loko ko yiko sala, o tenga na sake lo te parce que mobali nanga linga te. Ah ba ici so Déborah azalaki juge. Alors, histoire na biso na kata Déborah eza nini? Ba ici biso pendant 20 ans, Israël ezalaki na boumbu, ezalaki na oppression. Ya mukonzi moko babengi ye Yabin. Yabin anyokolaki bana Israël pendant 20 ans. Ba famille ekomaki divisée, ba famille ekomaki na angoisse. Bandonanga, bato bakomaki kolela, boyebi soki mboka eza na guerre to mboka eza na ba problème. Misusu omona mobali atika famille ake ko débrouiller vie ailleurs. Akena ko luka soka zibonga bengisa mwasi na bana. Mususu peta mususu bana bamoni ke papa azoka ko répondre à besoin bango te, bana mususu ba déplacer ka bake ko luka vie ailleurs. Ndenge zaki na kati ya Israël, ba famille ekomaki divisée parce que ba problème ezaki na mboka. Mboka ezaki kotambwa malamu te, bazaki sous oppression ya Yabin. Mais ba isi biso na kati ya mboka ngo ezaki pe na général moko na kombo ya Sisera. Yazaki général. Mais basi biso mwasi oyo juge azaki ko siéger na se ya mangier esika pi ba famille e bane ko ya ko consulter ye ko pesa ba problème na bango tema zwaki ba dossier ya makambo ebele famille na famille ezo ya na ba plainte amitali ye pe prophétesse pe mwasa libala abi non esengeli na telema na intervenir parce que nazo mwana ti mibali ya mboko oyo bazo sa eloko te ebela baka onga nazo yamba na sanze te oyo babi mwasi wana Déborah atelemaki atili bako lobengela ye général Sisera ayebisi général alobi général mais mboka ezotambwa malamu te bafamille ezolela pasi banzala esengeli oyo etant que général okende kotrouve Yabin wana onégocier na ye osola na ye parce que bamboka donc na kati ya mboka ba famille eza na kimia te babi na biso na kati ya Bible na tanga histoire o nazo tengo ka ndenge na retena balobi général wana Sisera alobi na Déborah bi Déborah yo zo lukelanga liwa
ozolukelanga makambu yo oyebi yabe wana te pendant 20 ans tovandi sous oppression na ye yo ozotindanga nakende koluka yabe na okende te babi discussion na Deborah lobi yo mobali olingi kotelema te yo mobali en plus oza général Deborah azwi décision take mwasi alobi soki yo olingi kotelema te yo na armée na yo ngai mwasi nazotelema ngai nakokende vers Yabin mais yeba ngai nazokende combattre Yabin mais soki nazwi victoire bakopesa na nga mwasi Yabin wana pardon Sisera ayebisi na Deborah alobi te nga nakokende te soki yo olingi tokende na yo bandonanga ye ko général abangi mayebisi mwasi alobi yo kende nga na olando na sima Deborah pa lobi oui nazotema nazokende yo oza na sima nanga mais yeba ke victoire e oza yanga mwasi bandonanga Deborah telemaki toyebi histoire ya Deborah bientôt tanga ngo na juge 4 motanga moti na suka balobi Deborah azalaki accompagné na Jaël bandonanga yo mama soko oza na projet moko olingi kosala mpo na libota na yo to mpo na mboka na yo linga ozala accompagné mpe na basi oyo baza kopartage même vision na yo basi oyo bazocomprendre eloko yo olingi kosala parce eza na basi mosusu bayakana mpo na kodécourage bandeko basi Deborah oyo vision na ye ezalaki ke akende kocombattre Yabin mais azwaki parmi basi oyo ayebaki na bango azwaki Jaël azalaki kopartage même vision na Deborah pe nani Jaël a partagé qui to comment na koloba a exécuté ba stratégie oyo Deborah pesa qui pourquoi parce que azaki ko partager la même vision mama so lingo za la source à bonheur pour na libota na yo tambola na basi oyo bozo partager ba même vision oyo bozo na bango bozo na bango langage moko kolinga to sa likambu na yo pona famille na yo to pona libota na yo to pona nini oza la compagnie na bato ba ko décourager yo parce que na ko comprendre Deborah azaki accompagner na Jaël pe soko na dit l'histoire au bien au mona que Jaël abande ka ko exécuter ba stratégie to ba ordre oyo Deborah abande ko pesa ye yango esaki ke ba atteindre objectif ba combattre Yabin alléluia. Donc général Sisera azonga ki na sima mutu a dirija ki bitumba wana ezaki Deborah azaki femme juge azaki femme mariée ba isi biso te azaki accompagné na mobile na ye non azaki accompagné na général d'armée mama ozana eloko osala eza makambo susu musala oyo koyi kosala ozaka te mobile no fa accompagner yo mobile na ayebi déjà que yo za commerçante mobile na ayebi que yo za juge mobile na ayebi que yo teaka est-ce que baisi biso awa ke lapidof alandaki mwasi na ye mais balobi awa Deborah azalaki accompagné na Jaël na basi mususu oyo bazali kopartage même vision na ye baisi biso ke du fait que Deborah s'élevaki abundisaki Yabin mpe bazwaki victoire nazwi kaka mwa extrait wana mais eza mateya nanga te eza kaka par rapport ya mwasi oyo aza source ya bonheur. Donc Deborah amemaki bonheur na mboka bafamille ekomaki restauré vie ezongaki mais papa na bana o bakendaki musika ba foyer na bango tema ke mboka ezongaki na kimia bazongaki ensemble à cause ya Deborah mwasi oyo ayebaki kotema mpo na libota na ye mais baisi biso awa Deborah azalaki accompagné mpe na général wana azalaki pete na baarme mais yo mama oyo ozobanga nzambe yo mama oyo oyebi nzambe okotema mpo na libota na yo na minduki te mama okotelema mpo na libota na yo na bambeli te mama telema na ba prière po bundela libota na yo telema na ba prière po bundela famille na yo leo tokomona ba Yabin te physiquement mais ba Yabin bazali spirituellement o bazo combattre mabana na biso o bazo combattre bana na biso o bazo combattre mibali na biso o bazo combattre misala na biso mama yo vandi kaka nzamba ko sala oyebi ko intercéder te Deborah telemaki alobi te soki na vandi kaka boye na tiki kaka général oyo na tiki kaka mibali ya mboka na biso oyo elo moye kosama te mama Deborah azwaki courage abangaki mibali wana te abangaki ba arme na bango te alobi non nga nazoleka liboso na bino parce que molimo santu nde azokamba nga bino boza na nsima na ngai boyokaka kaka baordre nga na kopesa bino mais boyeba victoire eza ya mwasi bando na nga soki Israël ekomaki na kimia parce que Deborah telemaki pe azalaki accompagné na Jaël mama
ozagana toujours kaka omemaka toujours ba problème na kati ya ndako na yo otambolaka na nani omemaka nani akompagnaka yo na ba projet na yo naye comprendre que soki Déborah atambolaki na mwasi mususu oyo ezalaki Jaël te peut-être engaka réussir na mission na ye te biso bamama po tozala pe baporteuse ya bonheur na bandako na biso tozala pe entouré na bato malamu tozala pe accompagné na bato malamu tozala pe accompagné na bato oyo bakopesa biso baconseil ya malamu oyo bakoyebisa biso ke ndeko mwasi oyo ozosala boye mpo na mobali na yo eza malamu te oyo ozosala boye mpo na ndako na eza malamu te. Je pense que Jaël soki otangi histoire au bien eza pe na baplace mosusu ntango Déborah azoloba ye mpe abandeki kobakisa mwa baimplice na ye azalaki mwasi oyo abandeki kopartage vision na Déborah. Mama yo otambolaka na nani ntango ozalaka na baprojet mpo na libota na yo ntango ozalaka na baprojet mpo na mboka na yo nani yango nde akompagnaka yo mama ubie ntango ozomona bitumba na ndako na yo ovandaka kaka oyebi te mobali na ngai moka obunda mobali mpa osala eloko te soki oyo osani parce que Déborah azalaki marié nulle part bayebisi biso ke même mobali na ye Lapidoth ayebisaki Déborah ke non Déborah asala quelque chose non mobali na ye apesaki même pas initiative akosala quelque chose mais eutaki na makanisa ye moko Déborah. Mama yo oyo oza na nzambe ntango omoni ke makambo ezomarche te na kati ya ndako na yo ntango omoni ke ya ça ne va pas na mosala mobali na yo ntango omoni déjà na entourage ya mobali oyo ya ça ne va pas mama telema loba kokanga maboko te po soki olobi oyo te etali kaka mobali na ngai ye moko na koloba te ye moko ayebi aza mokolo nde ona ngai mobali na kokuta na baproblème yo mwasi ozalaki wana obande komona parce que ye azomona me moto akoyebisa ye aza te parce que Lapidoth pa monaki makambo noleka na mboka mais ayebisaki Déborah te ke mwasi na ngai olobi nini yo mama mobali no azotambola malamu te mobali na yo peut-être aza entouré bien aza accompagné na bato mabe mobali na yo aza na caractère mabe mobali na yo aza na habitude mabe yo oyebi oyo na koloba na ngai te etali kaka ye moko non mama fo loba mpo na bonheur ya ndako no fo loba parce que mibali bazala wana biso basanfoutiste parce que mobali ya Déborah pe azalaki na kati ya Israël amonaki ke makambo ndako marché te na kati ya Israël mais Déborah nde moto azwaki courage akende komona général mpo bakende bitumba wana mama yabe toza na bayabe ata lelo tozomona bayabe te physiquement yabe moto aoppresaki Israël mais lelo mpe na bandako na biso toza na bayabe toza na binemi toza na bato bazokombattre biso toza na bato bazolukela biso kaka baproblème toza na bato oyo balingi bolamu na biso te eza bitumba mama yo telema na prière ok na arme te peut-être mobali azomona mais azomona te peut-être azoyoka mais azoyoka te mais yo mama telema yebisa mobali na yo bapapa makambo nazomona yango clair te foto te batoke bitumba mobali no alinga kosambela te lamusele même na prière bapapa boni ozovanda boye na mosala makambo ezomarche te yo ovandi kaka te toluka na elongi ya nzambe mobali na yo ata soki olobi na ye lelo ayoki te elobi ayoki te mindo na nga soki akuti mwasi oyo aza vaillante mwasi oyo aza mbamba akoyoka ozala susa bonheur mpo ntango mobali na akokuta na sikoyo na baresultat malamu akoloba ntuka likambo nakutanaki nango soki ezalaki mwasi na ngai te nde nayebi te eske yo mama mobali na akokobetela yo mpe tola lobaki atuka soki ezalaki mwasi na ngai te nde likambo nayebi te ndenge nasuka nango nde nini bando na nga mwasi oyo aza mwasi ya bonheur esengeli mobali na yo aloba atuka soki mpo na mwasi na ngai oyo te nde naza boye te soki mpo na mwasi na ngai te nde likambo esalami te mais yo mama banda babala yo mobali jamais alobaki celui qui trouve une femme trouve le bonheur parce que ozalaka ta na initiative moko te osalaka ta eloko moko te oparticipaka ta na eloko moko te mobali akokumisa yo ndenge nini alobaki yo celui qui trouve une femme trouve le bonheur ozalaka so olambi fufa mobali ali ekoki esili oparticipaka te ointervenaka te na makambo mobali na yo topesa idée mobali no ntango azotambola na berere ntango so azomona bien te mais yo nde ozomona mais olobi na kolobela oyo te parce que eza makambo na ye eza makambo na nga te mais soki eza makambo na ye eza mpe makambo na yo parce que l'homme et la femme font makambo ya mobali no eza ya yo mabe nyonso ekokomi ya mobali na yo ekotouche yo bolamu nyonso ekokomi ya mobali na yo ekotouche yo koma yo ovandi ozosala ovandi kaka ondie moto azoyoka te ondie moto azomona te oza bonheur te mpona mobali na yo ntango so makambo mpe mobali na yo azolinga yo mwasi na ye ointervenir ntango so mobali na yo azolinga mpe ayoka vi na yo mais yo olobi otenga na kolobela yo te makambo wana etali kaka ye etali ngai te ye moko akenda koluka makambo na ye moko asilisa yango boye nde ona nga celui qui trouve une femme trouve le bonheur yo oza mwasi ya bonheur ointervenaka mpona mobali na yo opesa mobali no conseil oasistaka ye bando ona nga
Celui qui trouve une femme, trouve le bonheur. Hein? Tozana ba yabin partout. Tozana ba yabin na bandaku. Tozana ba yabin partout. Donanga. Zala Deborah. Telema. Hein? Telema. Ovandi kaka. Balobi. Victoire yanga na mutu akenda na combat. Yo ok combatté. Ozwa victoire ndeni. Atako tu nzamba ngoye mope ngamba nzambe pas mutamino mibale. Kaka yemo ko nzamba lobi, gardez silence. Ceux qui je combattrai pour vous. Mais so ke sou na Deutéronome 20, tozwa ngona. Kuna sou nzamba lobi quelque chose, tozwa na Deutéronome 20. Tozwa na Deutéronome 20. Nazote amba mpona temps, bana ba pesinga soki iner. Tout en na Deutéronome 20. Na Deutéronome 20 Bible lobi, lorsque vous partirez en guerre contre vos ennemis et que vous verrez des chevaux, des chars de combat et une armée plus nombreuse que la vôtre. N'en ayez pas peur, car l'Éternel, votre Dieu, qui vous a fait sortir d'Égypte, est avec vous. Parole du Seigneur. Mandonanga. Quand Nzambe moka lobi, liloba Nzambe kaya moke lobi, gardez silence, l'Éternel combattra pour vous. Quand liloba Nzambe mosu se lobi, lorsque vous partirez en guerre contre vos ennemis et que vous verrez des chevaux, hein? Donc Nzambe wana azomona bitumba oyo zanango, mais alingi pe yo telema, alingi pe yo o prier. Ko Nzamba osala, akosala mutu a telemi. Ye moko Nzamba lobi, tango bokoke na bitumba, tango bokoke na bitumba contre banguna na bino, tango bokomona ba chevaux, hein, bapunda bitumba, tango bokomona ba char de combat, tango bokomona armée nombreuse, banguna ebele, alobi bo banga te, po ye moko akoza seke bokoke na bitumba, mais ya koza na bino. Siko yo za mama ovandi ozomona makambo ezo marché te, olobi ote Nzamba kosala mama, mobali pe kuna makasi kobondeleza te. Hein? Mobile n'a pas pu faire ça démarche mo pesate. Azotel attend sur yo maman ça quelque chose. Yo po bio non ça et l'autre. Donanga. Ozali source à bonheur, oh source à malheur. Alléluia. Oh, Nzambe na biso aza bien. Alléluia. Donc essayez de baquer. Toza pe na ba yabin, ba binemi. Oyo bazo combattre biso pendant très longtemps parce que ici biso awa Israël ezalaki na bowumbu ya Yabin pendant 20 ans. Maman, pendant combien d'années ndaku na ezo leka na ba problème, libala na weza na ba problème, hein? Oza na ba problème na ndaku na yo, oza na ba problème na foyer na yo, mobali no azo leka kaka na ba problème si problème. Yo maman ovandi kaka. Oza zwa initiative moko te ya koluka solution, to ya kosambela Nzambe, mobali pe na coin na yazo loba moi si opena na bala pena za molo moi si openza asaka te lote yo ka isi mobali nazo beto mabo po vendre la ka kimi na ndaku osaka lote mais na coin atonga kayoti moi si na pena saka lote moi si mobimba vandela nga kaka na salela ka eka ya liaka mibali ba tonga basi surtout baso ba ngaka ko lia basa lote mibali ba koma ko tonga basi osana te mibali ngabe na kuta na mibali monde bazo tonga basi na bamwe palanga ma pasteur tika moi sinanga kanga na yela ka eka mbongo alia kaka lia ka itenga pela za mwana batu asala elote maba mibali batonga ka bama batonga ka mais siko yo linga mobali na yo atonga yo na ndenga bien aloba ke nga penza non je suis celui qui trouve une femme trouve le bonheur et non que dans le banga pena moi sina bala penza et l'autre côté nyoso kaka basaela ye azo ede tanga te mokili pe se changer économie pe se kufi avandelinga ka na ndaku bando nanga mibali bakoma ko tonga koleka na basi Alléluia. Oh Nzamba za bien. Oh Yesu bando nanga. Donc moi si oza source à bonheur alors moi si on a télémaka quand les choses vont mal dans son foyer tant makambo zo kene mabe même na musala mobali oyebeza ba mitif mususu mibali na biso basara nango mama oyebi ke yo mwasi okoki pe ko telema okoki ko trouver patron ya mobali na yo ka po bongsa mobali no musala okoki pe no bi oyebisi pe na patron mobali na nga penza banda poste yo papa yo ke biso mobali na nga penza mama yo mwasi nyonso ezaka otiena nzua liboso yo bien azaka bongo ozo challenge na mutuna soki azui promotion a Rosulo Mbanda. Maman, ezaka ikambo éducation, ezaka ikambo dialogue,
c'est pas dire que ce mobile dans une promotion quand on banda non bando nanga basi mususu banga même pas quoi intervenir na misala mibali na babi eh ko musala ne bongi sia ozulanga azala bongo kutu ndenga za bonga na osepela ah ozo sepela hein otizwa liboso na peso luka mobali na bonheur oh yesu na yina opesa ba témoignage te alléluia oh nzamba za bien moi si oya za source à bonheur azali moi si o azali moi si à bon sens azana bon sens moi si aza mayele hein to mona pe moi si mo azali mayele na kati ya Bible yesu c'est celui qui trouve femme tous les bonheurs tout temps là on a un na Samuel oh yesu tout temps là on a un Samuel ba verset oyo na pesa na ngango na pesa mais na contexte oyo nazwa ki sous inspiration mususu totangi na 1 Samuel 25 na 1 Samuel 25 to bandi na verset 4 awa eza histoire ya Bigaël totangi na verset histoire ya Samuel pesa ya Bigaël pesa makasi mais na lingi nazwa kaka ba partie clé hein autant on a 4 tu as vu histoire où tu as vu biso sur David abane ko kima roi Saoul angaka bomaye alors esika David akene ko batama ki na ngomba moto bi na bangomba na bazamba babibwele batambolaka bangombe tu bi ka babibwele batambola mina ba colline alors David pe abata akimaka Saoul na colline alors biso moto na colline banyama msu bakuta na apela ba voler msu ba yiba bango bakokuta neso ba mikarata moko ekosala ke banyama na bakufa mais ba isi biso na colline epai David abatamaki na batu na ye mutu moko azalaki na mboka moko un peu peut-être un dîner ou 2 heures na esika batamaki kombo na ye Nabal wana azalaki na bozwi ebele azalaki na banyama ebele mais ko banyama na ye babane ko na colline wana David abalaki siko ko protéger bango alors ezaki na jour moko boye fête moko ezaka ba fête kaka o ezaka périodique wana siko ko sala ke David azalaki na biloko ko liate azalaki na biloko ya kopesa pe ba soda na été du fait que ya bana ko protéger pe ba nyama ya Nabal na zamba wana ayi ko penser alobi ayi bisi batu na ye alobi boke na mboka boke ko trouver Nabal Mutwana oyo to batelaki banyama na ye boko no yebisa ye apesa biso pe banyama apesa biso bangombe apesa biso bataba biso pe to fêter parce que to za eloko kolia te bando nanga botanga na 1 Samuel 25 boko ngana zo pesa kaka po ba passage oyo ekotanga tellement na te yango mingi na ba façon ebele bando nanga ba esi biso batwana le bakei na ndako na Nabal azalaki te. Non, Abigail azalaki te. Abimaki. Mais Nabal azalaki. Moi na musala pe azalaki. Sikoyo bayebisi na Nabal, babi Nabal. David a stili biso otoya epa na yo, opesa biso ba fufu, opesa biso ba semoule, opesa biso ba nyama parce que toza bien ko liate. Bano nanga. Nde na bina kote ape ba papa Nabal plus tard. Nabal azalaki motema babi besi biso. Azalaki kaka mabe lokola kombo na ye parce que kombo na si mauvais, méchant. Babi agangeli batu oyo David atindaki. Alobi, bo bima wa, nga za biloko kopesa na David, nazo ba nyama nanga, na pesa ba semoule nanga, boko kopesa na David, bo yebisa ye biloko na ngeza pona kopesa na binote. Daye bo bima, nazo biloko kopesa binote. Bano nanga, batu bazali oseli bango bolamu. Bazongi solo mabe. Po bolamu oyo David aselaka Nabal kwa iko agir na modèle wana te abengani ba soda ya David lokwa bambua abi bokene nazala bokene ko sa mkozi na bino nazala biloko opese te mwana musala abatamaki ne kaka na coin na ye amonaki ndenge patron na ye abenganaki ba envoyer ya David siko tango bakei ba envoyer wana le bakepa David bayebisi David abi modèle abengani biso bambua kutu bien albaza eloko opesa biso te David a tali likola te na salobi bolamo nga na saleli ye nga na bokoli babibwe na bateli babibwe na ye contre ma tempête contre ma volée nde modèle yango ye sengeli azongisela nga merci
En tout cas, vous avez chevaux, vous mata na bapunda, vous mata. Les longs David, ceux qui n'ont tangi si makila moi na mobali na baité. Lobanga na za na baité. Comment vous foutre en monnaie de singe? Bando nanga. Abigail azalaki te, mais moi na musala nde mtazalaki. Ba esi biso, David ba mati amati na bapunda, babandi ko kete. Babandi ko kete de loin. Non, avant que tu wana, moi na musala tango Abigail a ye, maman oza source de bonheur. Matia na biso na kete solo eza nini. Maman oza source de bonheur. Zala na bonne relation na ba travailleur na yo. Pour ma kambele karanda na yo, so oza na relation malamu na batamisa na ote ba obombelo secret. Banonanga, yo za mama, poza mokonzi, poza mayele, poza na mbongo, batamisa na yo solana bangote, obinonga aza mère chef, mais ba obombelo makambele karanda kuti. Mais Aba Biso, Abigail azalaki femme ya bon sens, azalaki une belle femme, azalaki intelligente, mais aussi azalaki na bonne relation na mutamusana ye. Parce que si azalaki na bonne relation na mutamusana ete, mutamusana ngako yebisa makambekai na simatin, ba mama tobimaka totika ngabanda kuna biso na batamisala. Si vous avez une relation malamu te, mutamusala kobanga même ko pesa yo rapport, akobanga même ko pesa yo information parce que mon cause sera toujours méchante. À mon cause sera toujours le lendo. Mama, mutamusala pe ya yomoko mtokuta ka yembongo. Siko orgueil ni yo sela mutamusala yo. Parce que de toute façon azamo amusana yo. Siko yo sela ke ba fier belé bon poigne. Siko moyen so makamele kananda pesate. Bah c'est biso, tema Abigail azaki une bonne femme, azaki na bonne relation na mutamusana ye. Balobi tangu mutamusana mama ayaki, mutwana musala ya Abigail apesi Abigail rapport. Alobi mama, tangu yo zalaki te, tala makamole kati na sima. David atindaki batopa ya papa. Tala papa ba réponse apesa ki na batwana maman en tout cas, il faut ça quelque chose. Maman soko salite. Na ndenge na yebeli David akoya kosala patron mabe, akosala biso mabe. Nanga. Yo, oza mwasi source de bonheur, oza na bonne relation na ba travailleur na yo. Ba esi biso, de loin, Abigail. Dife nazaki déjà informé par mutamusala. Amoni David, azoya kuna na ba chevaux, kudu, lelo na bala koyoka, lelo na bala komona. Babi Abigail, azaki mwasi a bon sens. De loin amoni David azoya balobi akei na komi kitisa akei de loin afukami atie maboko likolo kwa mutazo senga la paix alobi mo afke afukami na makolo ya David alobi mon Seigneur ezali faute na ngai ezali koko kipe makama mobali na ngai te ngai nde servante na yo nazalaki te soki nga nazalaki de makambo nga kosala maboye te mpo na ngai yo kama wa kosala mobali na ngai mabe te komema no masumu te ya kosupa makila ya Nabal aza kombo na eza bongo yo kandenga servante na yo mawa ngai nde nazalaki te bando na nga Abigail sous sa bonheur badonanga ya motuya na zuna kacha matea wezali nini Nabal azaki mobali mabe azaki yo kati mabe oyo Nabal asalaki pa ya David esweka na David mais même na kacha ndaka azaki mauvais pa mwasi na ye mais mwasi wana tanga ke pa David a couvrir mabe ya mobali na ye akeneki ko exposer mobali na ye te akeneki ko plaider ko senga pardon pour na mobali na ye alobi papa mon Seigneur kota mabe ya mobali na ngate ezaki faute na ngande nazalaki te ngande nazalaki te mais ba esi biso non seulement keneki ko senga ka pardon mais a mema ki pe biloko ko lia epa ya David pour na ko couvrir mabe o mobali asalaki mais combien ba mama lelo toza ko exposer mibali na biso mabe ya mibali na biso tozo tina ngo ba pipi na ba mungu alibanda gladi yo ba pesa ka ba gladi abina nga koki Abigail mobali na yazaki mabe mais akia ebisi David alobi pardon ezali faute na nga soki nga nazalaki ndengaka sala boete d'ailleurs na yelo kutu biloko nga kolia ba biloko sengaki yango mama mwasi aza sous sa bonheur esengeli na yo o plaider cause mobali na yo mabe ya mobali na yo bomba ona ndako na yo mais intervenir nanu pour la faveur ya mobali na yo
Combien de basi lelo mabe mibali mama bazo sa baza ko exposer ngo bazo tila ngo ba pipi na mamungu alibanda mama za sous abonner bomba mabe ya mobali pona yo moko na kati ndako na yo et puis ba esibiso awa Abigail atakaki mobali nemba mote parce que ba biso mobali na yaza ki muta kwiti maman il faut otalaka ba moment nino ko reprocher mobali na yo et c'est que ba moment nino ko lobela mobali no makambo parce que Abigail ayebeki mobali azaki mauvais ayebeki mobali azaki mutakwiti atikaki ya lala azaki na tongo yake na akena ko couvrir mabe wana akena ko agir so webi déjà ki mobali no aza mabe webi ki mobali no alinga koza na batute webi ki mobali no alinga ko kabate mama eza pona bolamo libota ko kaba oyo pe fungula ba porte kozala pe akeyanti na kati ya ndako efungula ba porte yo mobali akabarate yo po kabarate obi yo te mobali nanga linga te to kabaseke yo po kabarate parce que mwasi oyo oza makambo malamu okwapuye mabe ya mobali na yo te baesi biso Abigail atikaki nani mobali na ye kwiti na ye wana mabe esila ye moko azwi le devant ake koplaide ake kobongisa epai mobali na ye abebisaki atunaki susu avi ya mobali na ye te ke o chéri yo ndenge nini yango bato bayaki awa oboyi kopesa yango biloko d'ailleurs nazwi biloko na kopesa te agisaki mbala moko akei mbala moko na biloko mobali ayebaki te mobali alalaki pongi yango azali na quit parce que bible bike nabali azalaki moto akwit ivre akei nanu agir abondeli David azwi biloko apesi na David nde ntango azongaki ntango kwiti ya Nabali esilaki nde abandi koyebisa na Nabali yo osalaki boye po nini kutu na wuti deja kuna bano nanga mwasi oyo aza mwasi ya bonheur il faut oyebaka oponaka bamoma nini okoki koreproche mobali na yo bamoma nini okoki koloba mpe soki isagi ya koagir mpo na bolamu ya libota oyebiki mobali no akoboya kotuna ye te agir mbala moko sala bolamu mpo na libota na yo ekofuta libota basi mingi lelo bazobata kaka nsima mibali na bango te mobali nanga akabaka na ye te mobali nanga alinga te mobali akabaka te seke yo mpo okabaka te bokutani bakuple bakabaka te parce que eza bakuple oyo bakutane mobali oyo alingaka bato te mwasi mpe alingaka bato te mais soki yo mama oza deja na éducation malamu oyebi kovanda na bato oyebi kolia na bato ata mobali no alingaka te okoinstaure système wana mobali na yo akofinir pakotika bato baliaka na ndako yo kaka o te mobali nanga kutu alingaka te mobali nanga kutu alingaka te nayamba bato te mobali nanga kutu alingaka te bato bamela mai na ndako yo mpe seke yo na ye bokutani kobaka te mobali na yo te bando nanga eza bandako oke mpenza bobando bande kobeta masolo ti ozongi bapropose ota mai te ata ya kolia te yo nde mama opropose nga te eza mobali te halleluya baesi biso awa Abigail alobi te monseigneur eza foti na ngai nga nde nazalaki te limbisa mobali na nga combien de basi lelo ata mabe ya mibali na bango baza koapuye yango baza kutu influencer que mabe komela bango parce que j'ai vite compris que même na kati ya ndaku Abigail abandaki kozwa mauvais traitement pa mobali wana mais akende koyebisa David te ke en tout cas mobali nanga pusi mobali nanga za mabe atanga kutu mwasi na ndaku kaka musani kaka yango na konyokola nga kutu ngai mwasi na ye kutu asalaka nga boye kutu alobaka nanga boye alobaki yango te akendeki kaka koloba bolamu mpo na libota aplaide kaka koza mobali na bilimbisa mobali na nga kotala mabe ya mobali na nga te biloko oyo ozali nango besoin yango nayeli yo mama combien de basi lelo boza koexpose mabe ya mibali na bino okati soki boexpose mibali na bino nde bachange ou bien mutu oyo kopesela rapport ya mobali na yo nde aya komemela yo kimia yo moko mama luka nde obongisa na kati ya ndako luka nde oinstaure basystème oyo ekosalaki mobali no achange kokende koexpose mobali no libanda te yo kanisi ozobongisa oza koempire basituation akokoma susu très mauvais koleka parce que akoyeba ke yo oexpose ye halleluya combien de basi lelo bazobimisa mabe ya mibali na bango libanda combien de basi lelo bozokende kotanda bosota mibali na bino na libanda likambo keka kokimi epa bakamarade ya mobali na yo likambo nke bu okimi na famille ya mobali na yo daye kuti mobali na nga saka boye kuti mobali na ndona nga yo kanisi soki ozokende kopesa barapport ya mobali na yo na famille na ye ke azosala mabe bakokotela yo
après toi zande na bango bakoyoka yokaka baba en tout cas moi no penza to yebela ke boete te to ke no yebisa ye to ke no swana ye ndona nga mena sima bakotonga yo baba tala mwasu avwa ko yebisa suma be ndona biso soto kato boya ndona biso ndona nga bako sepeso kaka na minute wana oko pesa rapport no mena na sima bakozala pona ndona bango bakozala pona ndona bango mama yo moko bunda na mobile na kati ndako na yo na nzambe na yo ozo ko exposer mobile na yo ozo ko pesa rapport pa mi pa camarade na ye o exposer tant so ba yeba na ba camarade yo mondo yebisi bango balona nga okay bandeko mama okay pe na famille mobile kweki mobile na nga kutu ndeko na nga mwana bino mikolo moete mwana bino azweli nga mbanda mwana bino mikolo nazoka ye na mutu famille mobile bakoyebisa kaka tokoyebisa ya tika boyeko tokoyebisa ya tika boye faut respecter yo ndona nga bakendaka na bango mpe bamwasi wana bakosepelisa yo kaka tokoyebisa ye yo kayesi bakokotela yo kutu bango moko sima bazokele pa mwasi yango bazokende kolia bazokende kozwa mbongo me liboso na yo babi kaka tokopesa ye conseil ndona nga yo moko bunda na mobali na yo na nzambe yo na kati ya ndako na yo koexpose mobali na yo te kutu so okoyebisa bakama mobali na yo kutu azwi ayebi yango ayebaka yango betango kara talisa bango koyebi yango te oyebi yango moyebi yango te parce que bango bazalaka mpona koapuye bakoapuye mama biso bakoyo tosala berere ebele ya noel amona mpasi na kofunda amona yesu ndona nga mwasi oza source ya bonheur mabe ya mobali na yo bunda nango yo moko kokende koexpose ye te moto akochangele yo aza te okonde kutu bato ozokende kopesela rapport bakoapuye yo kasi baza pour yo sur 10 bato ozokende kopesa rapport ya mobali na yo tant soki amibale nde baoza pour yo contre na se soki 8 wana baoza contre yo mama femme de bonheur non Abigail abombaki mabe ya mobali na ye akendaki kaka na kosenga pardon te mais aremediaki azwi mpe biloko amemi yo oza kaka bon mpona koloba mokabaka mpe te yo mwasi mokabaka te olesaka bato na ndako na yo te oyo te mobali na nga alingaka te donc yo na mobali no bolingaka te bokutani couple bakabaka te halleluya mama kabaka mama pesa ya kolia ekofungono baporte ngai mobali na ngai lelo soki azokuta ata baopportunité moko boye parce que nzela ntango azokende wera te nalia fufu amampata te mwasi wana alambelanga biloko ya noyela kuta na babénédiction moko boye kaka mpo motu wana alobi te mampata alambelanga biloko moko nakobosana te atuka mpona mampata wera nazosala boye yo sikoyo osalaka nini mpona mobali na yo yo ko maboo makasi okute na mobali no maboo makasi kokaba bokabaka te bozokokaisi so bozokaba te nde bokoma bariche bozokoma depuis na pi pauvre non kokabana te eza koapauvrir bino mobali akabaka te yo mpe mwasi okabaka te non esengeli bakutake mobali akabaka te yo mwasi okabaka mpo na yo mobali na yo akozala epargne na makambo ebele akozala epargne na makambo ebele ngai mpenza nasepelaka te baso bako mobali nanga alingaka te yo mpe olingaka te yo mpe olingaka te halleluya nzambe aza bien bando nanga Abigail akendaki akouvri ka bosoto ya Nabal David alobi mama osali bien oye kokuta nanga soki yo yaki te lelo na ngai nakangisa makila mobali na yo lelo na ngai nasakaje ndako mobimba bomoni te ke Abigail azalaki sous sa bonheur mobali azalaki mabe mobali azalaki méchant mais mwasi lokwa azalaki mwasi ya bon sens amemi vi na ndako liwa elinga kokota na ndako ekotaki su te mais yo kombi okendaka na mosala mobali nyonso kofunda mobali na yo okei kutu koapuye patron na yo alongola mobali na yo na mosala mpo bokokana bokoma bashome bino baye na ndako bandonanga eza na basi mosusu basepela mibali bavanda bango na bandako mpo na zuwa bandonanga nga soki ya noel avandi mo na tunaki ya noel yango obima te bima mpe nanti eza bamboma mo nalinga mobali nanga bavanda na ndako mais eza bamboma mo boye soki bavandi de trop ya noel bima nanu ko pardon yo sikoyo yesu bandonanga basi bazali
akangaka musala mobali etambola te po mobali avandela na ndako bazala bien ndo nanga so mobali avandela na ndako yo mto olela nga ekomela nga bando nanga tema yando ya bande ko voyager mingi soka voyager akokende ba 8 mois ba 7 mois bando nanga na kotela ba prière to sambe to binzambe ba voyage eleki bando nanga prière à mwasi oyo abangaka nzambe prière à mwasi oyo ayebi nzambe tokebaka na oyo tosengaka nzambe ayokaka biso okosenga likambo moko boye mpo na pasi na yo to mpo na zuwa na yo me ememeli yo makambo mosusu piske oyo olingaki nga nasenga mpena na bino nzambe bavoyage eleki bavoyage dimie olie bavoyage dimie bavoyage esilaka bando na nga bavoyage esilaka nayebisi mobali nanga vete nga bi yano nga nakotaka bapriere bavoyage dimie nga asengaka te ko voyage te fo voyage te bando na nga ayebisanga alobi kaka ndenge okotaka bagene osengaka bavoyage dimie yo mosusu kende osenga nzambe wana afungolanga bavoyage yano oyo avandaka 2 ans avoyage te mama ezalaka mpona zuwa ezalaka peut-être mpona bakipabilité moko boye mais nyonso tosalaka il faut toluka mpona bone ntango avandelanga na ndako nakoma mpe kolela ti nga biya noero so ozali na poto ndo oyelinga saki so ozali na poto ndo oyelinga bilamba abi ekasi yo mpe olingai na voyage te soki ozoluka bilamba po ani bando nanga mwasi aza mwasi ya bonheur okosambela ke mosala mobali oyo eke liboso okosenga te ke mosala mobali na yo efrene to ebeba parce que après tout yo kam to olela oh nzambe aza bien halleluya balobi na biso awa mwasi oyo aza mwasi ya bonheur ayokaka soni te mpona koapprendre ayokaka soni te mpona koyekola to mpona kodécouvrir nde onanga okozala oza mwasi oza mayele oza mpe na babiloko babozwi me yebake okoki kaka te mutu akokaka kaka te mama tokokaka kaka te o te nga mpenza naza na besoin conseil ya mutu te nga mpenza nasalaka makambo na nga moko naza na besoin kotuna mutu te nde onanga yo oza na besoin mema bonheur na ndako na yo mais eza na makambo oyo oyebi na oyo oyebi te sengeli mpe oapprendre meme ata kolamba oyo tokokaka kaka te il faut koapprendre mpo eza mpe na barecette mosusu oyebi bandeko na nga ngai mpenza ntina yeba kolamba mikungu wana na kanda parce que ntango tobali na mobali na nga kaka mikungu o misili biso ko bakongo na ndako na biso toyebi mikungu te toyebi misili te nde na nga tina salaka tu oh paix à son âme nabengisaka tata mwasi ya mobali na ngai nabi mantini yano oyo alingi kaka misili lakisaka misili alakisanga na ndenge na bango na ndenge na bango bandundu me ngai moko lokola naza motu nalingi kolamba na ameliora ngo na ndenge na nga bando na nga nalamba mikungu na tembe nalamba misili na tembe me na ndako ya papa na nga toliaka misili te na ndako ya papa na nga toliaka mikungu te me mpo na mobali na nga nalingaki nayekola parce que akenda koliaka ngo libanda te ndo na nga oza mwasi olingi bone na kati ya ndako na yo mobali na yo alingaka bilubu moko boye mama akoyoka soni te yekola yango tuna mpo ntango yo ozolinga koyekola bapla oyo yalinga kolia te sa anobima libanda ti so akokuta na moto alamba yango bien kaka nakoliana lambela nga tata mwasi akingandi nakolambela libala ebandaka te bandi mpo yo olambaka biloko wana te ndona nga ngai nasala tu nayekola biloko bato bandundu nalukaka bamibange bato bandundu wana mpona tuna yango biloko bato bandundu bolia nini bolingaka nini nakendaka pena na bibiloko nini yango bato bandundu baliaka nga mosiko nalambi yango na ndenge na so siko bantandu yo sikoyo bilubu mobali nalinga kolia akuta yango na pesa te olinga komema mobali no bamporte air nyonso bidorma mpe ezaka nango me ya mokolo moko akosepana eloko wana lobi mpe asengi areprendre yango mais eza te kaka pla moko wana bano bandeki kochauffe likola paresse azolia na ye me azolia na esengo te halleluya bokomaka bambourger basango te mobali nanga akipaka neti aliaka ne pizza akipaka te yo ndo moni akipaka te ntango akende kodécouvrir esika balambaka chaque jour oya okomprendre kakipaka akipaka te parce que yo mesanisi ye aloba te ayebi ke kochange te okopesa ye kaka bapizza okopesa ye kaka mapapu halleluya yo oza mwasi asusa bonheur mobali mpe fali ye bien
mobali bi fanya bien nga pena na saka tout mobali na ngali bien akebena ke fo longola mobali no posa olia ta malewa mais olongole posa olia malewa ndeni bandu bana kolambela mobali no kaka Thomson na kokalinga kaka modeli moko wana Thomson oyo eza ba recette ebele fumbwa kaka moko eza ba recette ebele pondu oyo eza nga mobali nga tuna nga mapata ndunda mo bolambaka otiake lomo donc arapela nga ba recette bandunda ata soso apambo o mobali nga sa yebi ke soso wana kaka na kolamba mo ba recette ebele et puis akanga yango mapata naza besoin oyebi ndunda mo botiaka mafuta mbila boye yano we ndunda atia mafuta mbila eza modele ebele alamba oyo bandunda batia mafuta mbila abi te mpata ndunda moko botiake lomo boye na se rapele mba moko pourquoi parce que na mesanisi ye ndunda moko kaka na kolamba ngo ba modele ebele yo bando lambelaka mobali no kaka recette moko olingi mpe kotuna baninga te yango apa recette oyo recette mosusu ezalaka te okomaka kolela oyo te mobali nanga vraiment eso na lambela ngane suko olia taninga so olia te parce que ozo changer ba goût ozo changer ba recette te alléluia mais tomona mwasi moko ala na kati ya bible ye mpe azalaki mwasi ya bozwi azalaki mpe na pouvoir mais ayoki sango ya moninga na ye alobi te bazolobela motu wana mingi esengeli ngai mpe nakenda kodécouvrir nini yango eza pembe na ye oyo bato baza koluka kaka aire nyonso oh mpe ya son âme via Alice Baba mama da azolandanga soki azolandanga koyeba likambo oyo moko mosusu mpo via Alice Baba azalaki kaka soka ye mapata ndunda moko boye mapata ndunda akonga na lama bandunda ya tembe moko mosusu yesu akei kaka na ndako mpa mama de o made lambelanga ndunda mode na liai mpa mampata mama da kolamba ezokokana kaka na nga te mama de lambelanga ndunda na liai mpa mampata mama de sere na nga j'aime beaucoup mama made ya na nga alobi amokonzu mpenza abenganga abi yango mapata nalobi yango ndunda ye yango yo olambelaka via Alice Baba mikonzo soki aye kaka mama de lambelanga ndunda mapata nazolamba bandunda awa alobi ezokokana kaka te abinanga kaka nabenga yo eske mama da okanga soni aza ya nanga musika mais atali ke mobali na yaza posa kolia ndunda kaka modele aliaka pa mapata mwasi azoko kosala yango te abino mpona luka kime na mesa nanga nabenga kaka mapata abengaka ngai mama de azoyoka likambo oyo ata bato bayebi mama de so bakotuna ya koyebisa bango wi nabengaka mapata abinanga mapata via Alice abinanga kaka ndunda moko boyola ngabi ya nanga made via Alice aliaka bandunda modele ebele atuna ye sikoyo ndunda ngo oyo azoba olamba na tiaka nini nalambaka nini nde sikoyo ntango atuni via Alice Baba explike ya biyebisa mapata ndunda moko boye atiaka eloko boye atiaka eloko boye nde ntango naye kokomprendre bien mabade na comprendre ezalaka boye nalambaka boye natiaka boye nasaka boye mama de alambela via Alice Baba esila abale soko mitungisa mateke o mapata via Alice kaka non bien sûr ezalaka recette moko oyo asepelaka nango mais du moins amemaki quand même bonheur na mesa mobali na ye parce que mobali soki ane kokutana na recette oyo alingaki manonanga mwasi faut apprendre koyoka soni te moto akoka aza te omoni eloko mo mobali no azosenga yango kaka chaque fois azorepete mama mais okoki mpo kokimisa mobali na yo mpo bagu oyo azosenga azokuta ngo ta okima mobali ayo omesa na bapiza parce que yo omesa kopesa bapiza oyo te biso batan ezalaka te bamporte etan ezalaka te wapi bamindende etan ezalaka te mais yo congolaise foza na temps mibali bakomaka bapiza aire nyonso o hamburger nga ata toza na mobali na nga na poto nalambaka ntina oman nakenda kolamba partout nazalaka na mobali na nga nalambaka nakomesese wi eza biloko moko osecour apasa moto akoyoka mposa kolia hamburger nini me na ndako na ye fa kuta fufu fa kuta makayabu yo sikoyo nyonso mobali malingaka akuta yango na mesa te oyo te biso tomesana na biso poto ta ezalaka te ye moko ayebi ti na ye nde nabimaka boye nazongaka pama na Congo mpenza mobali abimaka ya olamba fufu ye moko non nga mobali nanga ayedanga na cuisine parce que eza ndenge na ye mais nakotika te fufu na ye alamba ye moko ata kutu poto yango eza ya yo ata kutu bamindela yango bango moko babongisa mpe ta bapiza yango mpona mibali na bango oyo te biso na poto ata ezalaka te ye moko akokomprendre ayo eza bongo te ayo eza bongo te yango bato mpe ya divorce na poto eza ebele parce que bino mo bokoti na rythme ya mindele mobali ya Congolais alingi fufu
nga mobali na ngalinga fufa mwindu ali afo masango te so na chile fo masango olia te siko na tira ka fo masango na mesa po fufu zo mwindu mais olia te na ko chile ka fufu ne ya manyoko ne bi mwindu te essentiel mobali na ngalia po so na lemele masango olia ta okufanza siko ta okufanza ale no lukamburger libanda bando nanga mama baisi biso mwasi moko totanga na passage wana toke no otanga na 2 Chroniques bon comprendre que mwasi azali porteuse à bonheur il faut que ne ko yekola il faut que ne ko découvrir nini ya malamu alléluia oh Yesu tenza atendeni okoki ko s'organiser mobali soko yebi ke yo obima na butu soko obima na tongo ndambe mobali otana na butu ngati na ke na ba ferme na ngama na bonga maka déjà na yebi ke tant na roya erdo na roya na yebi ke so na lokasi na bongisa ki tant na roya na ozaka na moi 30 minutes pona betsa bilo obe pona chablo na mesa na kenda ka bikende la te ndo na ngatenza atendeni après ba mobali na kukalia na ndako te mobali na mesa ne ka na ba restaurant yonde muto mesa se na ba restaurant mibali bakosaka bato te chéri po meza te ta eza te ça va kene ka po te na redébrouiller azokoso redébrouiller mais yo pe fungola miso redébrouiller ndeni Alléluia nzambe totanga na 2 Chroniques 9 na 2 Chroniques 9 totala mwasi moko akende ko découvrir Yesu totanga na 2 Chroniques 9 na verset 1 à 7 oyo ezali na teya pe yango na ba contexte mususu mais kolandisama na femme source à bonheur Saint-Esprit va passer na mateya mususu na kati ya passage court. Alors la reine de Saba ayant entendu parler de la réputation que Salomon avait acquise vint à Jérusalem pour éprouver sa sagesse en lui posant des questions difficiles. Elle avait une suite importante et de charbon chargé d'épices, de parfums, d'or en grande quantité et de pierres précieuses. Elle se présenta devant Salomon et parla avec lui de tout ce qu'elle avait sur le cœur. On a besoin de comprendre. Salomon lui expliqua tout ce qu'elle demandait. Rien n'était trop difficile pour Salomon. Il n'y avait aucun sujet sur lequel il ne pouvait lui donner des réponses. La reine de Saba constata combien Salomon était rempli de sagesse. Elle vit le palais qu'il avait construit, les mets de sa table, les logements de ses serviteurs, l'organisation de leurs services, leurs livrets, ce qui servait à manger et à boire et leurs tenues, et les holocaustes qu'il offrait dans le temple de l'Éternel. Elle en perdit le souffle et elle dit au roi, « C'est donc bien vrai ce que j'avais entendu dire dans mon pays au sujet de tes propos et de ta sagesse. Je ne croyais pas ce qu'on disait à ton sujet avant d'être venu ici et de l'avoir vu de mes propres yeux. Et voici qu'on m'a rencontré la moitié de l'ampleur de la sagesse. » Alléluia. Bandonanga, nazuya motuya na kati ya passage oyo. Na teya pe mateya oyo, mais na contexte mususu bandonanga na teya ebele na ba convention ba mama, mais na rozonge la ka ba mateya ngo. Ba esi biso, la reine de Saba, ye pas zaki reine, ye pas zaki na royaume, ye pas zaki na ba service na ndako na ye pas zaki na ba or, cause la reine azaki pe na mayele mo songolo. Mais bah c'est biso na kati la Bible, sagesse ya Salomon et panzana ki monde entier. Façon na ye ya kolia, façon na ye ya ko s'habiller, façon na ye ya ko gérer personnel na kati ndaku et tambola ki monde entier. Mokimo bazai ko lobela mayele ya Salomon, mokimo bimba bazai ko loba. Makambo o bazai ko kuta pa Salomon, mais azaki roi lokola ye reine. Azaki na bozui, azaki na ba palais, azaki na nyonso reine de Saba zangaki angote et donc différence qui yena roi Salomon ezaki ka sagesse oyo Salomon azaki nango
Mais si on reine de Saba, aye ko yoka sango ya Salomon ezo yena matoi bat bazo ke de komona Salomon bazo mutazo yakara ba témoignage ya Salomon. Alors bien ngai nde na vanda ka bongo ngana za reine mais nga pe sengena ke de komona Salomon wana na ke de pe ko yoka ba propos ni nazo loba na za pe na makambo ezo tungisanga na motema nanga na ke de pe ko kuta na Salomon wana na poser ba question apesa nga pe ba réponse. Banonanga reine de Saba za ki pe reine. Mais Azaki na orgueil te, après pe koloba bato bazo kedaka pa roi Salomé mais singa pe na za reine. Nga pe na za na ngoti, nga pe na za ba palais, nga pe na za ba soki ba nani ba servante, nga pe na za ba soki ba serviteur, nga pe na za ba travailleur. Façon Salomé zo gérer na ndako na etalika ye, façon zo lia na ndako na etalika ye na mwasi na ye. Mais reine de Saba lobi bongote. Balobi reine de Saba amikitisi alobi non et c'est ngai pe na kende vers Salomon na kende ko yoka sagesse so azanango na kende ko apprendre makambo o nga na yebite. Mama reine de Saba zaki mwasi lokola yo azaki pe na bozwina ye lokola roi Salomon zaki nango mais a comprendre que sagesse o Salomon zaki nango ya zaki nango te. Yango ayoka ki sonité, ayoka ki pe royaume na sonité, ayoka ki pe ba conseil na sonité. Abi bozo ba chevaux bozo ba camion to ke de pa ya roi Salomon, ngai pe na ke na sama ko la Salomon, na ke de ko yoka sagesse na ye, na ke de ko poser pe ba question ezo tulisanga. Ndenge na zo diriger mboka na ye, ndenge na zo kamba ba travailleur na ye, ndenge ni na sala kana kata palais royal. Maman. Ce qui reine de Saba atika ki royaume, atika ki mboka na ye, akei mangwe pa ya Salomon, pour na kene ko apprendre de Salomon quelque chose, oh ya zangaki, pour na ni yo mamate, pour na bonheur na yo. Parce que reine de Saba a comprenait que pour na mboka na ye tambo malamu, pour na atambu sa pouvoir na ye bien, et seigneur que nous reçoit quelque chose au père Salomon, aoka ki sonité, maman. Oza mwasi olingo me ma bonheur na kati ndako na yo. Oza mwasi olingi mobali na aloba que celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Eza makambo yo yebite c'est que de quoi prendre et pas muto azanango. Que de ko poser ba question et pas ya muto ko peso ba réponse à bien. Que de ko yekola eza masumute, muto kokakazate. Alléluia. Reine de Saba comprenait que ya ko akokite. Témoignage à Salomon eleki tellement eleki. Alobi bazo le belaka Salomon bongaite. Maman, koyoka no sonte. Oza makambo. Oyo ozolinga peut-être ko sala. Mais ozo kwa ko sala ngote. Ndonanga. Luka mutu oyo akopesa yo conseil ya malamu. Eza na likambo ezo tungisa yo parce que reine de Saba ezaki na makambo parce que bibesi biso na ko alobi awa nazoki na ko poser ye nyonso eza na kati ya motema nanga. C'est que reine de Saba bien qu'azaki reine mais na kati ya royaume na ye azaki pe na ba difficulté. Azaki na makambo oyo bande ko déranger pouvoir na ye mais a comprendre que seigneur ka kedeka pa roi Salomon pozo mayele. Maman, eza makambo zo déranger foyer na yo. Eza makambo zo déranger libana na yo. Luka ba femme sage plus que toi maman. Ko luka n'importe qui te, ko luka n'importe quelle femme te. Luka mwasi mususu, maman mukolo, mwasi mususu oya ko pesa yo le meilleur d'elle. Oyo bolamo ya zanango alakisi yo. Oyo ko tomber na maboko ya mwasi mususu akopesa ba mauvais conseil. Oko mema malheur na ndaka libala na yo. Mais luka mutu mayele, luka mutu oyo akopesa yo conseil, luka mutu oyo akolakisa yo pe atako lamba yango. Et loko ezo déranger foyer na yo, eza na batu oyo baza na victoire nango, baza na longa nango. Kende ko luka bango ko yoka sonité. Kende ko poser bango ba question. Reine de Saba kende ko poser question pa ya roi Salomon. Alobi Salomon nazoka sangwa pouvoir na yo, nazoka sangwa sagesse na yo. Yango saka ndeni nango po balinga yo. Osaka ndeni nango po bakumisaka yo. Est-ce que ayoka ki Salomon soni? Ayoka ki Salomon soni? Yo vandelika ba bijoux, o vandelika ba voiture, o vandelika ba maquillage obi na koka, na otuna mutute, entre-temps libala na yo ezoke na kobeba. Parce que lobi yo koka, o koka te. Eza ne loko moko ozangi sengeli ba te ya yo. Eza ne longo moko zange sengeli muto compléter yo mama to se complétaka madonanga ngai pona bolamo ya libana nga so na moni ke kamwana nazo kwa na naza na batu nanga naza na basali ya nzambe base basali ya nzambe o na coopérer bango bien so na moni ke likambo na lekinga mutu na ke na tuninga bi nabi mama nazo mona likambo na sani ndonanga
zana bato ya mayele bato oyo bakopesa yo conseil ya malamu eza na bato mosusu yo memeli ye problème na yo na place abongisela yo apeli susu moto yo yoki ye okanisa ye kaza mutu malamu oyoki ye moyoki ye na ndenge mabe amemeli yo un plus te au contraire alongoli susu alongoli un roi nani oyo reine de Saba baroi bazalaka mpe ebele basango na bango mpe etambolaka akokaka mpe okende kotuna ata roi mosusu makambo oyo azalaki nango besoin mpo na mboka na ye mais difika ayokaki sagesse ya roi Salomon nde akendeki pa roi Salomon mama olingo mema bonheur olingo mema kimia na ndako na yo na libala na yo zala na bato oyo oyebi ke soki oyoki ye akobongisela yo makambo kokende kotuna conseil pa n'importe qui te kokende mpe koba makambo na yo pa n'importe qui te balobi awa celui qui trouve une épouse basi nyonso baza baépouse te okotuna makambo so pa mwasi mosusu okaisa kopesa conseil ya malamu mais aza mwasi maza na épouse te akopesa conseil ya malamu te alléluia il faut poser question na bato oyo bakutana déjà na likambo oyo ozoleka nango akomemela témoignage ya bien ozokona poser question na mutu oyo likambo wana ye akutana nango te akoyebisa yo nini akopesa yo kaka pepre mais mutu oyo aleka na likambo oyo oleka nango mutu oyo aza na place oyo ozali akoyebisa yo makambo oyo ofingi osala parce que reine de Seba wana soki de Saba lokola roi Salomon azalaki roi azalaki na trône azalaki na kiti ya bokonzi ya roi yango akende kotuna ye mpe makambo oyo esengelaki mpo na mboka na ye yo kende kotuna mutu oyo aleka nao na etape oyo oleki nango te oyebi bato oyo na bakutana na makambo te baza presse ya kopesa bato baconseil bato oyo na baleka na libala te baza presse ya kopesaka bato baconseil makambo oyo ozokuta yango na ndako na yo ye akuta ye nango te akokondane yo ntango so akoyebisa yo te mais mutu oyo akutana na likambo oyo ozokutana nango azali mie place mutu oyo ayebi mpasi ya likambo oyo oza nango akoloba na yo bien mutu oyo avanda nao na kiti ya libala te akoyebisa yo nini akoyebisa yo nini yo mama oyo oza na ndako ya libala yo oyo ozoleka na baproblème mama luka baépouse oyo bakopesa yo conseil koluka bafemme te parce que mwasi nyonso nde na comprendre awa aza épouse te halleluya oh nzambe aza bien bana babi nanga ere ekoki na conclure ere ekoki mais ezalaki enseignement nzambe halleluya mama yo oza femme de bonheur toli yo la femme de bonheur comment agit-il na baproblème ya mobali na yo ntango makambo elingaka ekóma na ndako na yo na nzela mobali na yo oagisaka ndenge nini bafoti mobali na yo asalaka ose comportaka ndenge nini oyo bakestion na tie mpona pose bino bandeko na nga zala mwasi oyo oza kopréserve intérêt ya libota mpo na intérêt ya libota bosala nanu mabe ya mobali na yo bunda nanu mpo na intérêt ya libota babe ya mobali na yo okoregle yango après trouver nanu solution mwasi oyo aza mwasi ya bonheur agisaka na temps avant ke likambo ekoma omoni Abigail akende koagir a temps azelaki te ke David aya kokota na ndako ya Nabal abanda koagir mpo ya kointervenir mais alieli ye déjà avant ya kokoma na ndako na ye mpe azeli nanu kanda mobali na ye to kwitsa mobali na ye sila mpo ayebisa mobali na ye yo mobali nio aza na kanda aza déjà na ba comment je peux dire aza déjà na batension mabe yo bandi kopesa ye rapport oyebi kuta ezalaki boye te ezela nano akita eza na moment moko favorable oyo koaborde mobali na yo oyo koinforme ye oyo kopesa ye sango oyo koyebisa ye nini esengelaki asala mais ntango aza nano emporte na basentiment na ye ya colère to na bakwiti na ye koluka koyebisa ye likambo te mpo kozwa solution te ozwa réponse ya malamu te halleluya nzambe aza bien tobeteli nzambe maboko bana balobi na ngai ere ekoki to respecte temps awa bien connexion ezokata te courant ezokata te mais temps halleluya nzambe aza bien gladi tia volume totia nzembo oyo napesa bandeko nanga mbote nazalaki oblige na kata mpo ere ekoki
Maman, moi c'est à bonheur. Zala humble. Mobile yazala olendo pe olendo. Non. Maman to benga mito zala humble. To benga mito za bakeyante na bandako na biso. To benga mito za hospitalière na bandako na biso. Hein, femme sous sa bonheur. Yo moi son bimba mobile kuta seka kame yo za ka kanda kanda. Ba bazwa na ndako bazo kuta ku mobile azo seka kame yo bando kanga elongi. Okoma vanta. Hein? Aux abonnés, bah, qui m'a dit qu'on a pour la 20 ans, on a eu moi aussi. Moi, celui qui a kota kota bakamba batu, nyoso. Oh, même abonné, oh, qui c'est mobile no bat. Au lieu qu'on même makambu kara nyoso, non. Moi, moi, c'est abonné. Beta rapé kara makamanda kwa batu sous. Yo de l'isola ndako batu sous et commander l'isola yo. Mobile pas au tala, ça se va. Eh, ya moi sous oyela ngaka bakamba batu. Mibali ba ndenge. Yo quand c'est on même la game sola bata sepela mais na ça me ma vie moi c'est pas ni au ben moi c'est pas ni ka de ce combat battu hein Gladi tu as nous aimons parce qu'on a une personne dans la beauté est-ce qu'on appelle ça beauté alléluia nzamba za malamu nzamba za bien prochainement toroté à Banabal. Toroté à Banabal, les maris méchants, les maris mauvais. Toroté a pu ma femme blessée, ma femme abattue. Degolidi penge, zamba pambola yo. Nazui ekateri na motema na ngai. Ndegokoyoka soni te pour la roté à Jésus. À tous les femmes du bureau, témoignez Jésus-Christ de Nazareth. Dego Sandrine Matins, Pambolama, Noélie Kitenge, Pambolama, Liliane Kimasi, Alléluia. Madine France. Toze Manzembo. Dego bijou diamant manzila. Noelangia mae, noelangia manzamba pambola yo. Mwaete babani isusu makambi ya kokata. Bomo inanga. Mère Chris la baronne, Pambola man, Simba Lutonadio. Na rote manangai, Pona Vika. Christina Mukoko. Bisous. Françoise et Françoise. Zamba Pambola Bisso. Yesu. Abigail Kapinga. Hein? Zala Kakaloko Abigail. Moi, c'est à bon sens. Noelangiama. Zamba Pambola yo. Oh, Yesu. Monayo kolo azala nanga Ndeko Sali Patrick Kabuya Peter Lufweme Sabo moinanga isolo Elisabeth Barros Pambolama nazo koni autant ba kombo avant la kata konayo Noëlla on continue à retard revoir vidéo au matéa Nazana Kintende Comadine France et Nazana Chicago depuis lundi. Oh, Kolo. Sanzela Nanga. Tango Iso. Sabo Moinanga Isolon. Amen, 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 amen. Merci Noëlla, nae kota la bana, naye, pour quelques
nzambe moko ayebi ndeko Patrick Abuya nzambe apambola bino bando nanga na sepeli côté parce que na lakaki bino na côté bando nanga naza na volonté ya côté ya mais des fois na ki moko ba courir de ça la biso défaut ba connexion moko pe kuna papa pe donc awa du moins to profiter na moi temps on azali awa ba matin nous na préparaki na komeka kopesa ngo selon ki molimo santo akopesa biso makasi donc ba mama na lorsque matin amso ba mama na côté ya ba femme blessée na côté ya ba femme abattie na côté ya pe mibali oyo baza mabe lokola Nabal Nabal azalaki mabe mais na ko découvrir sous bolamu moko ya Nabal na kati ya Bible atoza papa mabe mais bakutaka même ta bolamu wana epa na yo donc na pesi bino avant goût to découvrir yango na matin oyo ngai na Instagram na direct Gladys nazoyeka na Instagram nawela omoni nayebaka na ngai makambo ba internet oyo te bana nde mutu bazosala ba makambo nyonso gloire à Dieu. Merci ndeko Dominique bandeko na ngai bon continuer ko savourer babiloko bana bazotia na TikTok ezali ko façon ya ko lakisa bandeko ba mama koma ko servir mibali na biso tozo lakisa biloko wana tozo lakisa ndenge papa sengela lia yo pe mama tant papa zo lia zalaka pembeni o sexara papa o sosara papa pendenga ko varier bilubu na mesa ezate ke bando cheki papa tomsona ko kauka na mwandunda na mwa fufu mobali aza mobali na yo sopela bilubu na mesa yebo ka sala choix basi msu balambela ka mobali pla moko kaka soki ndunda kaka mobali faut ayeba te azotala na mesa na simba nini ezali façon ka eza pe façon koteya nazoteya pe ba mama indirectement na façon ya kolambela ba papa ngana lambaka nga moko atande naza na Chicago awa bilubu en réserve ezali bana bako continuer ko publier boko mona modèle papa aliaka po bino pe bako lesaka ba papa mibali msusu bazolela bazana ba mbongo na bango mais basi bazoko ko satisfaire bango na mesa te ezali te ke mibali msusu ezali te ko bazangi mbongo mais bazana mbongo mais yo mama d'abord ozala ta ko lamba te ozapi na da ko vailler bilubu te papa zo sepena ke kolia na ba restaurant azo sepena na ba kolia ba pizza ngaya no na linga pizza mais soka kolia pizza loba une fois na occasion mo boye tant soit anniversaire be lo mo boye mais asenga pizza au ba yo ka passe mama to mesa sama tata ndinga kolia fufu ndinga kolia biloko mboka nzambe apambola biso okoma kaka mayonnaise nyoso na mesa ketchup parce que yo lambele biloko ba ketchup ba mayonnaise ketchup na mayonnaise on peut bien ata une fois l'occasion mais lambela papa fufu chela ekwanga chela makemba chela loso ya linkaka ndunda variango bazana boso olia madesu bachanguba na lota na ola madesu bachanguba na makoso bandona na lamba ngo esimba il faut varier madesu bachanguba oso lia liboki ngulu bachanguba il faut varier kati tant papa olia bi c'est na kama madesu alo changuba. Alléluia, nzambe apambola biso nyonso. Donc voilà na tiki bino to sambeli nzambe pour na temps kitoko apesi biso papa to pesi merci. Merci pour la bolingo na yo, merci pour la miséricorde na yo, merci pour l'amour na yo papa, merci pour la grâce na yo, merci pour la faveur na yo, merci pour la pardon na yo, liko na biso papa. Merci pour la tendre bo pesa ki biso to passer ensemble pour na koyoka. Nandimi ke maloba o na bibisi na monoko nanga, ezali maloba ko ute pa Saint-Esprit moko, pe nandimi ke maloba o e toucher bandeko basi papa. Nandimi ke maloba oyo ekweni mabele akokauka te mais ekweni mabele ezali fertile nandimi ke bandeko baso bayoki bakotia makambo oyo nalobi en pratique papa non seulement na tei bandeko me ngai mo mpe na mitei papa zwa nkembo zwangu ya makila na yesu ebomba liteya oyo makila yesu ebomba mabala ebomba bafoye ebomba bafamille moyini satana akota na bandako na biso te oyo akoya na banzela na biso akuta na makila na yesu papa zwa nkembo zwangu ya dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth j'ai ainsi prié amen. Amen, amen, amen. Bye bye, Nzambe, apambola biso, apambola biso.